Olimbisi muke nazo bundana na bato ya YouTube, bato ya Facebook ba bloquer ngai na nini na sala ya tolobela ba soda. Alors yango nazo inviter bato na mekosa na YouTube na mona eza mpe kilo yango na bina sala video oyo direct oyo na ni nanga Pascal Kalonda. Donc en fait nanga na lobela likambu ya liwa ndeko na biso Shebeya. Justice na biso ba porter plainte pour un contre général Didia oyo bakendo kunda nzoto ya Fidèle Baza n'est pas naé. C'est alors RFI dans l'année on a RFI France Internationale que justice militaire na biso etie ba soda kuna na ba pemba kengela. Il y a un homme posé question est-ce que 11 ans après et là on va retrouver à malonga na lupango wana oyo 11 ans après peut-être ba se batonga ba sala bangambo belé ya monde na ça direct mais na Facebook il est balobi na ngana za bloqué pour 30 jours la publié vidéo moko ya soda moko ba ki soda moko ba za maile était ba kizeng ba bande ko torturer ba soda moko na balabala et donc vidéo mo mona ngombe pa na ngalo Facebook et c'est plein na vidéo wana te alors ba bloquer ngai ba bina za na droit ko sala ba direct te pendant 30 jours. Donc, il y a une vidéo, on a ça na tout le soda, on a lango awa na Pascal Kalonda. C'est juste un direct kaka. C'est direct na ça la pour nako. Je sais pas si dit bien, ça bien, je sais pas. Vous voulez me 5 minutes muke kaka. Bato boko partager pe vidéo wana bo partager yango po eza mamba mboka ya mamba Kongo na biso photo lobela kaka. Ah oui, lunettes, casquette, on te voit pas tatou. Ah, limbisa na mécène na casquette. Lunettes ezaka médical hein. Lunettes tanga médical en tout cas ba limbisa. Bon, na longoli quand même casquette. Lunettes ya médical, so na longoli. Na omona te. Na mona bien te pour bien dire quoi. Excusez peut-être un boutou on a quoi utiliser peu lumière ya ni nanga ya caméra nanga ça va quand même lumière ils ont et c'est un peu de partager vidéo tout sur la marambo parce que na cha na koma awa na nini na koma na live sur mon compte Facebook Pascal Kalonda. C'est quoi? C'est au dossier Shebeya. Congo. Abi Congo mboka bakoko mboka bato maele me Congo pe mboka ya bato baboma batala te. Bato baboma batala te. Je pense que son est bon bato bazo kanga quand même. Je pense. Boko partager pe yango. Pour to beta na lisolo marambo. Quand même koto bato bamona nga ça va quand même.
ata mwana nengana loba nini na pokwa lelo nengana loba likambo nini nengana parler sur dossier ya ndeko na biso Shebeyana beau-frère na ye chauffeur na ye Fidel Bazana oyo baboma bango epai ya John Numbi sur ordre ya Kabila mikolo oyo tokoyoka na ba radio na ba télévision elobami ba policier basalaki musala wana ya mabe ba témoigner bakimi ba témoigner. Et le dossier wana je crois c'est déjà 11 ans depuis dossier wana depuis Shebeya kufa 11 ans ou 10 ans je sais pas 11 ans nena ndina radio et bandaki nanu na kokima ya Paul Milambwe o bakondana ye na procès akima a témoigné que bakambo ile kaka boyeleki akima ka Sénégal aza wana Belgique et de deux dossier yango pe lisusu ba lobi awa ndeko policier babomaki Shebeyana Fidel Bazana batémoignaki pour avoir na pression bakimaki Lubumbashi excusez-moi bakimaki Lubumbashi ska bazalaki bazana libanda mboka nazoloba 11 ans après selon témoignage na bango nzoto ya Fidel Bazana bagenda kokunda yango kote ya cimetière ya na Mbeteke kuna cimetière bagenda kokunda na concession ya à l'époque avec colonel makoma général Jadidja ozaki mokonzi ya bapem oza na kankokolo bamemanaki na mutuka bakei kuna bakuni nzoto ya Fidel Bazana na lupango wana na concession ya général wana Jadidja et bazwi nzoto ya Shebeya batiango na kata mutuka na ye bafongoli pantalon batie basuki bamesha mwasi bazo préservatif batie bakisi baviagra mpona balobaki azwaki basi ya mwasi ya ndumba buzoba elekaki mingi akufeli likolo ya buzoba biloko moko ya bana mikie biloko moko ya salite ya busoto mikolo eleki makila ya mutu telema mpe egangaka oyo makila mosusu ya makila moko kosimba te bino moto bosoko bomaka bato kanti soza na pouvoir kanti ke ngai ni tsolo bando boma makila mosusu za mutu mosusu makila mosusu ko tungisa yo te makila ya Shebeya ngone ko tungisa bino na makila ya Fidel Bazana ko mo tungisa bino bozangi kimia edo tungisa bino butungo ibozana kimia te iska bozali et au sala ke ndeko na biso Paul Milambwe akimi akei Sénégal abimisi ba secret batoto bayebaki ke bakundaki Fidel Bazana na lupangu ya Jadidja menga na zoloko na sel etina sala video lelo eza nini tabula yozela nano tolo mambo important 11 ans après est-ce que bako trouver lisusu ata mikuwa na lupango oyo wana oyo secret sebi maki ke bakundaki ye wana po balobi ke ba déposer plainte na auditorat na justice et batindi batu ya cour d'ordre militaire sur auditorat bakende ko sécuriser sika wana na bapem bandeko bapem Jadidja oyo azalaki oyo aza complice toloba malamu oyo atangami na dossier wana azalaki mokonzi ya bapem commanda pem ya ville ya Kinshasa moto apesi komisaka esika wana po azalaki pire petit ya général John Numbi ndeko na biso mokonzi Jadidja tosambela na une église moko na côté ya Ifasiki
et bien pas passer Abraham na mieza abando ke l'église mo eza wana ngapela ndo ke l'église wana po passer na na eba na ginae mutu moko bien passer abato leki nekuta mobali je crois leki na mobali to ne pas koyemba naye na choral na choral wana ye azalaki mokonzi ya bapeme bozwika bapeme oyo ye azalaki mokonzi na lupango ye bozwi botindi bato bapeme kaka na bakende okengela na lupango na ye est ce que lokoma alongi kobima place wana eloko malongo ebima te bozwi kise nani bato auditorat na biso soki mpe cours d'ordre soki auditorat soki cours militaire botindi bango bakende kosécurize lie wana auditorat oyo etongami eza structuré na ndenge ya bato ya kabila na kati il faut toloba yango ndenge ezali mpo na bareforme oyo koya na armée na mbala oyo ebongi mpe batala kote oyo wana auditorat oyo ezalaka cour d'ordre militaire oyo ezalaki ya alamba ezalaki machine moko esalemaki mpona koreprime basoda donc oloba te surtout époque ya guerre okoloba te donc soki ofungoleka mbanga pa alamba akiti place ayeba bokufa combien de bato oyo alamba boma ono ya auditorat militaire ona so cour ordre militaire na bango wana combien de bato oyo alamba aboma nazoyeba ntango bakangi ngai na demiap bakoselenga makambo ke ngai naboma kabila baaméricain bapesi nga mbongo akimisi mwasi na nga na états-unis etutu nasi nabeta lisolo wana 2003 nakoti na kashwa demiap wana batie nga na ndako moko eza wana bazobenga yango inter navandi na kati ya kasho wana na kati wana oui nakutaka Alain Barakuda nasi naloba yango général colonel Anissé moko akutaka braza na général Vita Kitambala moko tokufa lobilobi aba babeteke mabanga na beni kuna barwandais moko azalaki wana après bagénéral Kakolele Aigle Blanc oyo azalaki adjoint nkunda baye koya bato ebele bapoliticien mosusu baye koya na kati wana tozalaki na kati ya kasho wana na garçon moko Costa wana azalaki mutu oyo alamba azalaki koutilize mpona kosala bacoup donc garçon wana criminel na ndenge ya moke te alamba atindaka bango bakende koboma mutu moko azalaka na ipene certain nyembo azosala so na dégerade na beta lobaki nasala lobi yango na video na nga on asali na compte YouTube na nga tolobela basoda TV pe na lobi yango na émission nasali yango pa maître Dona alamba atindaki bango bakende koboma mutu bato wana garçon na bakota na lopangu na ye selon histoire ya garçon ya ye Costa bazwa papa bato wana so bakata ye moto excusez-moi bakati na sexe batiango na kati ya sachet ya mungu apo epola te batiango na coffre ya Mercedes basombaki Mercedes wana na moi na butu wana baye nango babi nango na ipene soki entre ipene ou c'était non ipene faut ezala ipene baye nango ti na mutuka wana te na terrain de la Gombe alamba à l'époque colonel abandoko c'est la bonne kati ya terrain de la Gombe parce que chaque club ça entraînement wana na kati ya terrain de la Gombe wana na chaque na terrain wana baye balakisi effectivement tala mutu wa mutu yango yeyo bazwi nzoto ya mutu batiango na kiti na bakiti ya kuyo balingi yango bapelisi yango moto wana mutu azosala biloko wana nani mokonzi ya mutu azali mutu asambisaka basoda na auditorat militaire
Alamba Charles. Nani pire master, pire mutu ya Joseph Kabila. Baoben Alamba, baoben tigre, comme sur tigre sur Blonini. Alamba abazu na minute wana tang ba balakisi mutongo yo mutu na yango yo na sexy nango yo bazu mutu ba démarrer ou bakena ngona lupango moko na ngiringiri ou nakata lupango wana basi batumbola ki libulu mais ça de côté nakata lupango wa bazipi mabele na butu wana lobi na ona tongo ba sali fondation ba tongi payote moto sala biloko wana nani mokonzi ya auditorat militaire mokonzi ya nani majiba mutu ya cour d'ordre militaire Charles Alamba ndelo ke memai na prison mwana mbala tanga yo msaba secret bakangiye ndeba yeko na kashos kabiso tozalaki na demia ka bandi kubeta masolo wana azolo bake Alamba zake moko akoko kozwa batu bazaki ba condamner mort na makala to na ba prison ya basoda Alamba akoko kozwa bango akotinda batu na wana bokene bozo na 4 5 personnes ba elata de 4 5 lokwa zako sala zaki sportif penza avec ceinture presque noire na soki na full contact so na nini akubeta mutu na kata bureau abeti mona makofi azo batu na makofi na bureau so bo minanga na bocho na sac bake kubwaka bo minanga babeti masolo wana kosa na bibisa kana mnogo nae tozena na kata kasho mkono mo eko sala mega ko sala buzo monanga so baki nanga ilongo ni discussion na yo na obitanga na kobo mana bisi tala omoni batoyo bo manga bwana baba civil ngana ko beta yo wa titi na ko beto donc ngana sali bisala sala na kata kasho wana ezma pas joindre l'équipe pona ko lakisa bino tala bato yo auditorat ndenge evandaki do ezaki machine moko ya répression yake soko bato ba yebi même atali wa ya muto ya Bukavu nani Massasu c'est toujours auditorat militaire babi joura kufaki papa na biso mukuta kanda ko zoyer général mukuta to kufa azoki Massasu ala bazo bengo pa musée ba récupérer ba kena ye kuna na poto ale babomie Alamba je pense ya zaki wana John mi pas zaki wana donc c'est pour vous dire que auditorat cours d'ordre à l'époque Alamba c'était zaki machine moko yake même biso 10e brigade d'infanterie spéciale tobundi na ba soda bemba na Équateur kuna na ba Uganda kuna na axe ya Ubangi na Équateur kuna ba trahir biso kaka Joseph Kabila to progresser ba ABC commandant na biso brigade a stoppé bocha ba jebe belé po bato yo bona ba yo ko bloquer ngani no e bloquer même message l'équité ba bloquer ba ABC commandant brigade na biso Steve Nembo mwana bato mbala kufa na jeune âge mwana mke na publier ba photo ne mingi ba bi to stopper to zela tant biso to zela wana ya zongi na mbandaka o ba réunion entre temps ba Uganda ko to ba zomi organiser bazumi ngadeti ba ya ko beta biso na moyi bato ezika moto ba kandi Titanic za film ya Titanic biso vivre na misubo bato epeli moto bato nakata mai tout donc débandade et batindela biso yeka lokola Joseph azaki na force terrestre et pas ko sala paix azoko ko travaille na force terrestre commandant force terrestre pas ça la neti intérim ya pas intérim mais azo diriger près état-major général le fait papa le général le tchaba comme était makoko abando ko soko disait ya bando ko asime blo do so mbale wana nela biso Alamba wana ya kuna na front na zamba kuna ke babo mabiso ba récupérer ba officier yoso lokola ba soda ba réplier ki ba récupérer officier babo mawango na bisayo Alamba na kenda na milimo bato bela bomo bato bele makambo na zoloba ba soda ba yebi yango donc auditorat nezaki machine à répression tozo na dossier HB mais ba lelo ba lobi ke ba tie ba soda kuna na ba tie ba auditorat na ba police militaire est-ce que après 11 ans il y a les camerounais et là on a malonga ba kuta kuna 11 ans, je me changé.
basi batonga ntango mosusu ezalaka concession basi batonga 11 ans jadi akoma na mbongo ne ebele azalaki commandant pm colonel asali baopération ebele akoma général lelo c'est sûr basi batonga wana epuis na ndenge makambo yango ese ebimaka fuite ese ebimi deja ese bakuta nzoto ya bato wana place wana nde question tozomituna nde question nga mpe na mituna lelo oyo na toraisonne mpe biso na bino estce bakokuta eloko malonga kuna moto ya bato wana mpo lelo mwasi wana ayebi te mama excusez moi le terme mwasi ya fidèle baza na yebi te esika bakunda mobali na ye donc azotambola na matanga toloba mpo oyebi te esika bakundi ndeko na yo oyebi te basala ndenge nini te bazwi ebembe o non nzoto na ye bakenda kokuna estce so bakei na lopango wana non je ne pense pas ke bakotrouve eloko malonga na lopango wana moi je pense que ezali kodevie bango kodevie koluka kosala distraction moko boye et puis mpe si il faut qu'il y ait des enquêtes vraiment ebongi banquête moko ezala associé na bamédecin légiste ya mindele ya libanda mpo na nini nalobi ndenge wana mokolo baboma shebeya boluka bafoto wana na internet ezali balakisa mutuka na ye shebeya alali police scientifique na biso ya congo police scientifique oyo eza unité oyo ezaki na kati ya la police na biso oyo John Omeba ndoko diriger je crois ezaki général colonel Van moko Van je sais pas quoi kufa boye mta ndoko ko diriger unité wana bayaka batie ba numéroté na kata mutuka ba photo na ya internet so tele ngo ba numéroté na kata mutuka basali balati bablamba pembe ba numéroté bakaki ba photo ba nini police scientifique ekosala enquête bapesa rapport nini police scientifique na biso epesa rapport nini bakosa bato général oleko aleka na tele aloba nani sûrement moto oyo azwaki mwasi ya ndumba nde akufela liwa wana mende mpe bilobaloba na ye mpe aloba babétise na internet biloko wana nyonso ezali na zonge na police scientifique soki police scientifique na biso ezalaki fiable soki ezalaki police scientifique ya solo oyo bena efali topesa yango bena topesa yango bena confiance mbele kaka le jour wana balingaki bayebaki na kati ya mutuka oyo yayi présence ya ba empreinte ya bato mosusu parce que police scientifique esaka na poto awa soko meki na libanda awa na likambo empreinte okei chauffeur garçon na ilunga lobi ye mutu akumbaki mutuka ntango babomi shebeya na baza na inspection générale ya la police na bureau ya John Nombi kuna baye na bango ti na mitendi chauffeur mosusu akumbaki mutuka wana ntango akumbaki mutuka wana c'est sûr na maboko na azalaki na bagant te azalaki prudent te asimbaki na volant asimbaki nini levier ya vitesse elo ceci asimbaki baga wana empreinte te ezalaki partout na kati ya mutuka wana eti bakotisaki shebeya na kati ya mutuka ils ont laissé des empreintes na kati ya mutuka wana soki police scientifique na biso ezalaki ya solo kaka le même jour wana balinga bayeba mpona nini base de données eza te ya baempreinte eza te e basalela biso baaventure ya kosala bacarte de lecteur na Kinshasa na sirika ya Kabila na carte de lecteur na batiani na empreinte na moyen botyango bozwango bogroupe yango na base de données moko ya la police esala mosala eza te 11 ans après, est-ce que va retrouver l'eau qu'on a kata lupango wana na kata concession wana 11 ans après, quand la justice militaire na biso oyo eza na problème oyo yango ebongi mokonza mboka na ba réforme oyo koya batala na la police la armée na biso na justice militaire na biso elo biloko wana Kabila salaki yango aklasa azokosala biloko na ndenge na ye ezalaki ba instrument na ye oyo
il y a bando sale la donc bando ko utiliser ce ko aki yo ngo meka ko tombo allez botinde pas lam mais dans un auditorat militaire wana sur haute cour militaire lelo yo basoda mususu baza impayé basoda mususu bazolia bien te basoda mususu biloko bango eza détourné est ce que tout soka bakangi mokonzi moka basoda basambisi eno na auditorat kuna po a détourné mbongo basoda pa les biloko basoda ezalaka te ezalaka te napesi exemple kaka moko muzitu premier ministre premier voyage na ye lokola premier ministre avoyage akendaki kisangani akotambola kote wana boye akuti biloko ya basoldat oyo bazalaki engagé na front kote wana bazoteka yango na baboutique ya bacivile biloko ya basoda baconserve biloko ebele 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 balobi eloko te bakanga mutu te auditorat bamagistrat oyo ya auditorat militaire soki mpe cour d'ordre soki nini basala eloko moko te lelo oyo basi ya basoda bana basi ya basoda bauti kosala kotambola na itu je crois na ituri kotaka kaka ya bakisangani wana basali 4 mois impayé bamagistrat ya auditorat bakosala ta enquête kuna baluka bayeba nani adetourné basoda mosusu baza na centre ya bamare na tanganyika bana na bakomela nga une année impayé bamosusu babi basali bazalaki basoda bazwa bapesa bango formation ya bamarin bamosusu babi basali soki 2 ans bazwaka mbongo te eloko moko te est ce bamagistrat baza te bakende kolandela badossier wana c'est pour vous dire que bilo banini wana auditorat wana tolobi teke na kati na bango nyonso baza bafaux te mais il faut qu'il y ait des réformes maintenant koluka kolandela na kati banani oyo bazalaki bato oyo bazalaki kosala bato ya kabila na kati banani bato oyo bazalaki vraiment kosalela bato oyo bazalaki bato bapio ya bakabila bato ya alamba bato ya monkutu parce que bokolimbisanga balobaka mabe te na moto akufi ye mpe le fait général mokutu akontribue na makambo mabe na auditorat wana na kati ya nini na biso ya auditorat militaire na bahaute cour mais barapport mosusu eya bakonzi mosusu batanga bango batekaka minduki ata interpellation eza te ata interpellation eza te okeno dossier bo bafongoli te me bayokaka soda moko akosoli ale mbango wana nde bamoni babisi manzaka pio amoni bazali communiqué lobi awo non état major général esali communiqué mpona basoda batambolaki batombokaki na balabala bamemi bango na justice militaire oui c'est bien bon soda okosala réclamation collective te soda okotomboka te mais sikoyo boloko boyeba teke bambango bazalaki mbongo ndenge nini qu'est ce qui est fait ke bango mpe basala 4 mo bafuta bango te bref nini haute cour militaire soki mpe justice militaire na biso mokonzi ya mboka ebonga revoir yango atala yango mpenza bie batala yango bien na kati okomona mutu baswani mwasi na mobali baswani bamemi mutu na auditorat okuta bakangi yo frapper bamemi na auditorat okuta okono mutu moko makambo ya ndako ya bato nani locataire na bayer baswani mutu wana lokola asaka lokola nani magistrat nasalaka na auditorat akangisi mokolo lupango na auditorat bakoma kota makambo nga nayebi badossier mosusu civil bandokende na auditorat nakotanga mosusu dossier civil napesa exemple moko ka moko leki ya kabila entre parenthèse leki ya kabila entre parenthèse mwana ya musée propre mulindwa leki mwana musée ya mobali ya suka je pense mulindwa azokotanga mpe na Afrique du Sud asisa classe na ye azalaka na je pense il doit être na palais de marbre wana aza jeune garçon
akoli ngasala pe ba vie na yalo ingelo kwa mwana mobali nyonso azwaki mwana azalaki na petit ami na ye moko métis moko alingaka azwela ye ndaku na cité azweli ndaku kote ya bakartier ya GB kote ya quartier ya GB ntango ake kuna baescroke ye mbongo wana ya garanti mutu pa ayebaka ye te molindo wana soki abileki na balabala moto akoyeba ye te abandi otambola na kolege na nga mona otanga komona te bakenda mpo bakende koreklame en civil mutuka kaka normal te ko basoda bana te mas kolege na mpe azalaki mpe kaka anteni civil akei mpa kende kosenga mbongo ya garanti bato oyebi banani bayaka wana bato auditorat militaire bakanga molindwa leki ya président bayebaki te masasi ebeta place wana bakanga molindwa bakenda na ye bameme na auditorat militaire ya Gombe pembeni ya banque na nini na bureau ya ministère affaires intérieures pembeni mpe ya primature wana bamema molindwa place wana alali na kashe wana biso tobima président apesa tokende koluka molindwa wati wana molimbisanga général Ponda toka à l'époque wana taba yako prendre ke wana bakangi na leki ya président yebisanga makambu ya garantie ya ndaku ezaki avoir na nini na makambu ya banini c'est pour vous dire que justice militaire na biso wana ebongi ba revoir yango ebongi batala yango malamu nalobi na kanisi nalobi mpe mwa mingi message na ngai eza ke ebongi baassocier justice baya baassocier bamédecin légiste baassocier baexpert ya libanda mpo makambo ya shebeya oyo esila na kimia bato batangami wana John Numbi nani jadija bakutu bazokanga ye John Numbi même komandi mutu atindaka ye Kabila bato wana bakangama parlement to bandoko lobaki parlement na biso ezwi majorité te majorité yango wana bavote baloi balongola loi wana ya protection wana ya président oyo batiaki mpona komi protéger ke mabe nyonso oyo asalaki ntango azalaki président balandeli yango te balongola biloko wana epo eloko moko nga navandi leo na raisonne na makambo ndenge ezokende soit John Numbi akokufa John Numbi akokufa mpo makambo ya shebeyo ekatanaka na mokuse John Numbi akoleka bokokake John Numbi akufi po Kabila oboya eloko wana epusa na pembeni na ye ou Kabila kosupprime ye ou John Numbi akoluka aokimela wapi ana baproblème kilikili ou akenda na justice ou akufa na bajadija wana na Christian o kenga waza na kata ya prison wana ebongo batele malamu poso ye pa kufi donc ba flou ekoti sur la dossier wana flou ekoti makasi donc na mukuse makambo nazaki koloba yango nazaki koloba na mukuse mpona koconclure 11 ans après est-ce que lokwa molongo baretrouve na enquête kuna na lupango wana oyo ntango mosuku basi batonga nini ebongi baassocier expertise ya libanda pour justice na biso toyebi yango ndenge ezali kofonctionne ndenge Kabila asala yango afin ke mwasi ya shebeya mwasi ya bazana basala dei na bango na kimia bakunda mobali na bango na ata mikuwa bazwa yango bakunda mpo kimia ekota na mabota nde yango état de droit oyo toza kozela nde état de droit toza koespérer na gouvernement oyo j'ai assez beaucoup parlé na lobi ebele na kolinga video bopanza yango mpe na bato ebele bayoka bato basala mabe na régime ya Kabila bato banyokola bato oyo baboma bazala pini po modele oyo banyokoli bato na epoke eleki oyo eleki na nzoto ya moto bakundaki na nsima na palais de la nation wana na palais de la nation wana na nsima wana bakunda moto ya bato étranger moto ya bato
osala lango émission mobimba to bato bakunda na nsima wana innocent e moto azwa ye apesa ye pau zwa pau tumbola libulu kukukukwale bobete masasi ku aza kocircule na ye aza na katanga wana azobaluka azotambola na ye librement mpe paster église me mokonzi ya basoda nzambe aza na biso bon début ya weekend le eza vendredi je crois oui tokomi déjà ouais nzambe aza na biso un jour kongo na biso kobonga un jour kongo na biso kotombwama un jour kongo na biso kozongela lokumu nango bonne soirée.